Chers amis, bonjour. 24 avril 2016, 24 avril 2020, cela fait exactement 4 ans qu'un géant de la musique africaine nous a laissé. Ce géant a pour nom Papa Wemba. Et à travers cette mélopée intitulée « Maria », je vais lui rendre hommage. Écoutez. Chérie Maria, lelo nakomi pastor epai na, e na yo mponazangi nde mosoloro obosani le temps pase bapasi ayo ngai namonarapo na yo molingwe mpe singa mersi tere kamipastan epana yo mama pona zangi nde mosoloro y obasani le temo pase bapasi oyongai na monaki pona yo bolingwe pesinga mersi tara pamba botyi bayobafinginga povwa malheureux mobola na zanga elokonini yango nazali na yango oyo nakoki kopesa na yo mokolo bakokutanga na yo lisusu na nzela bakocavinanga na dangere bamba boti ba ba bayo bafinginga mpo voa malhere mobola na zanga elokonini yango nazali nayango, ya. sou sou e ya. na yango oyo nakoki kopesa na yo mokolo bakokutanga na lisusu na nzela bakocavi nangai na dangere na mituni na motema ome na miyokeli mawo e eske kamamina elongi nanga na kokufa povwa pobanga bakani babaliisayo namotokako yamosolo sherinangae namotooyamosolo kayulekadoe namotokaka yamosolo jentile gemster namotooyamosolo wili apandi e namotokaka yamosolo namitali natalatala omena miyokelimawo eske komaminelonginanganokokufa maloleo pobanga bakani babalisayo namotokakayamosolo ripowok duboe namotokayamoso falkadar napasco otentoasfare ze namarwizs pasherinanga félicité soré motooya mosolora so mamara dificil la via motororo masoré mo puidenc soki totalakayango lokolana télevision etosekaka batoteatr beleto neglijaka batoteatro oebitenjustonebukama yepe akozwa kolibotetanigogo enjur akozwa aalialionce mamana julmat judekimpolore enjur akozwa banamorokayog ete mikanzi ya ntete muntu ya kuzanguka